M'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Champion Lokale. Maboko ya Nzambe, kaka ndenge na bino tosolaka na émission na biso Nous voulons savoir. Émission erataka jamais na bandako na bino. Mpo na nini erata te? Mpo bino nde botindaka ngai naloba. Ntango naoloba makambo, bosisango. Ntango naoloba, bosisango. Mpo na nini? Liboso na banda émission, napesa mwa quelque mbote na be basunga Champion Lokali na mwa eloko esala bato zuwa te. Nde nabi vie na nga Prosper Bakine, vie na nga Prosper Bakine, tel père tel fille, Chanel Bakine. Kasi nalobi Brinette Lonzoka Mbo, moninga ya Mélanie, babini minene ya Muyele, mingimingi. Nalobi boye, président Abdon Etina, moto ya bato, président Abdon Etina, gauche epesa, droite emona te. Kaka nde tolobi vieux Rikitola mokonzi, vieux Rikitola, mwana Belgique ya ntongo. Mpe na bosi te kobongo Shadraki Ilombe, mwana ya États-Unis ya ntongo, poto asolo kwa la gazelle nani, Edi Engende, la gazelle yango. Na bande émission na bwaka mabanga mosusu na nsima. Nde na bi président Lofudu, président Lofudu, mabanga mosusu na bwaka wana nsima. Po ozaka bongo bazo lelo Champion Lokala obwaka mabanga mingi na ye wapi? Bandeko, nakiti su ntango mikolo, ntango esakana te. Ntango nakenda Lukunga, o Champion Lokala olinga bato ya Lukunga, yo obwakisa bato ya Ntango na ye. Ntango o Champion Lokala ozolinga bato ya Ntango, obwakisa Lukunga. Nakende Funa, o Champion Lokala olinga. Sikoyo nakosuka wapi? Nakosuka nga na mwana Ntango. Lelo change, nakomi ya Ntango, na bakenda mwana Lukunga te. Jour wana babai na mwana Mwamba, na mwana Kini, donc partout nazali. Yo ozalaka bongo Champion Kai na kanela so bino bato bosimba machette boya okanela ngai na ye ntango. Donc na ye wapi? Toala baproblème toala yango, il faut tosisa te na suka. Poso na sisa te, nayo kondenge mokili ekufi. Naye koluka Champion Bidibidi, Champion Bidibidi, Champion Bidibidi, champion de Ntango. Naye koluka Champion Bidibidi. Mbote, Champion Bidibidi. Ouais, mbote, Champion Lokali. Namoni ndenge Champion Ndima azali na raison, eh. Raison ya nini? Ya olobaki nzuka mama famille ebuki ye liboko, o efo atala no mutu na yo soki eza ndenge nini, nayebi te. Champion Bibidi, ndeni liboko? Ah, liboko aya bien na dérangement, aya bien na choc, ozomona nde monene. Mais en vrai dire, ata na oseka, mais soki otali liboko oyo na oyo, osanti ke oyo vraiment ekomi lokola lokolo. Donc moye te, aya bien na choc. Liboko ekomi na mesure ya likolo mpe kozwa basoin malembe malembe, mais ezopesa te, ezosenga mwa lisungi ya bakonzi. Président Pakasa, pardon, naza besoin na bunda. Tala bato baanimal bakomi koloba, naza korépondre te. Susi na ngai eza na bunda, bakomba yango ezoya oyo ezosenga vraiment kobunda, mais tala situation nazali. Donc ozokipe no makambo animal, ndenge obe obeto ye ayaka na ndako ya bikoko, fungola, pesaka ceinture wana opesi. Wana kuta omeka te. Mais wana na mtete obuta na bakomba le 26 eleka. Bon, susi na nga vraiment eza bakomba wana. Président Pakasa, place ozali, le ministre na biso, place ozali, Bidibidi, naosenga bino bakonzi na biso bomeka mpe kotya mwa loboko na Ebi ministre biso kombo nani? Bidimbu. Nayebi. Bidimbu elakisi bilembo. Bilembo. Tika bilembo esika ya Champion Bidibidi. Donc naza besoin. Son Excellence. Oyo soki alobi liloba mbala moko, na ozala na scanner, makambo nyonso esalema. Soki oyebi te, le 20 na kobunda. Donc eza bongo, naosenga na président Madimba na bar Dodan, olobaki, mais tisco nazozela kaka. Président Lushima, président Lushima, merci na soutien alobi, mais naza besoin vraiment bosanga. Ezala plus vite. Plus vite, plus vite, po nazomona le 20 ndenge dada aza déjà décembre, yango da tokoti. Ah, ngai. Lelo le 5, hein? Lelo le 5. Lelo le 5, x moins 4 moins 15 jours, Nzambe na ngai. Naza na obima te, nayaka na palais, nazobima te, nayaka na palais. Palais, nayebi te. Émission na ngai lelo eza mpona asenga bato ba aide te. Émission na ngai ezalaki ya matumboli. Te, wana tokóma na mpona tokóma. Nalandi nyonso oyo alobi, nalandi. Olandi. Bana na ngai, nalandi. Sikoyo oyebisaka no bon date oki bilembo, donc. Honorable Bilembo, donc il faut naloba na lingala quoi, po bakino nyonso bayeba Honorable Bilembo. Tika Bilembo esika ya petit na yo bidibidi, ndenge aza na besoin bunda le 20, ndenge moko atangi baprésident ebele ebele oyo balingaka, ah, bidibidi nyonso mpe ndenge obundaka bidibidi bidi. Ntango mpe makambo eye, eloko nayesaka bino chaque fois ke non, so omoni bacatcheurs féticheurs bakoma ebele na Congo, mpo ya nini? Makambo oyo nde tobangaka. Akokende, asali technique, alakisi bino baœuvre, ntango akozwa choc, bino nyonso bopesi ye mokongo. Esalaka biso bien te. Yango mwana moto ole abunda technique, aopréféré ake alata zambala, abanda kobinisa bato, abeta badale vide, po azobanga na ye akobuka na bokotia ye ka te. Exemple moko kaka ke non, champion Bibi azopréparé contre badiaspora bazoya na préparation pamba, azwi choc. Babi ke non, soki mbongo eza, bakotia ye babiloko oyo ekosalaka esala. Eza liwanza nde asalaki nko, eza complot ya bango na animal. Yango wana nyonso naotya yango ka te, naza na besoin nakóma nanu bien. Eza nango nde complot animal na liwanza. Naza na besoin nakóma nanu. Wana oloba na de Kinshasa. Na de Kinshasa ko. De Kinshasa asakanaka te, akoyelo na ndako. Azalaki lokola ngai nde pakomi kuna. Azalaki te, abotamaka ye mama de Kinshasa. Abi yo nde oprovokaki yo, ozolobo olobo jour apesa mbota ceinture. Nayokaki nyonso wana, champion Lokale, nalandaki tu wana na émission, makambo balobaki wana. Bon, soki Nzambe nde azalaka na kala, banda kofrapper bato, soki bilokuta, Nzambe yango abeta ye. Makambo ayebisaki yo na litoi, yango nde problème. Makambo yango nazoloba. Ozorespecte yango te, makambo ya litoi. Est ce que yo oza na motu na problème te? Bosololaka bien, mbote ya mbote, ayebi mpe keta ke champion de Kinshasa nata na problème te. Mais ntango omoni moto yango bafélicité, bon, selon ye ayebi kaka lokola abetaka na ye Golbert, soki Golbert abimaki, ayangaki asepela mpe kaka, ah, yo kuta to oye na abeta na. Mais est-ce que amoni moto abimi? Na moto akemba oyo ayebi positionne te. Na technique moko amoni, atali, oyo akocompliquer nga mpe. Yango omoni ayemba moko, mpo moto mabe ayebala mba moko, amibimisaka. Botala image wana, yo otiela bango combien de fois? Bamoi mpena ye baprésident baye, bapesi champion lipasa ceinture na ye, nga bapesi nga yanga, public esepela. Alingaka kita kende, nayesaki ye Corneille Chako, alobi mais félicité champion nde aye pa na nga, félicité yango, aye atali nga, aningani nano, abouge ceinture na ye, apo apesi liboko. Ngai mpe natali ye, ah, nayeka bato bafélicité nga, ah, merci champion, napesi ye mbote. Mama abi, mais faut oyebaka oyo gouverneur na bino, champion kangi mabele nyonso yeyo, donc ndenge osuki awa, asukaka awa. Mabi, ah, ozograver nga oyo ndenge nga nazwa yango te. Yango nga mpe natombolaki, yango nga mpe natombola ye ceinture na bi oyo mpe bidibidi oyo mpe nazwi oyo kaka nde nabeti Golbert, na babeta mpe yo. Ah, na comprendre. Efâcher sikoyo place wana comme toyaki kolo série, tokomi sikoyo kokabwana oko nde tobanda bitumba, nde bato bake bamoganga ye, baoyembayembanga nde batianga na mapeka, bake place wana nde ye akendaka bien te, nga mpe nakendaka bien te. Complet bandeli wana. Ebandeli wana. Omoni ke orespecte gouverneur te, esaki osuka na limite wana yo komoni. Nakosuka ndeni tanke mutu nyonso mwana soki azotanga fama te, nga nayebaki selon idée na. Yo mo oyebiki oza mwana epai na ye, oza mwana. Bon, par rapport à baceinture. Ah, nga kanisa par rapport na ye. Par rapport à baceinture, ceinture ne ya supérieur, nga nayebaki ke ndenge nazwi ceinture, nakobanda kobeta nanu bachampion oyo baza na baceinture ya batante. Selon calcul na nga, nayebi ke awa ntiango noko nazwi ceinture, na babanda bemission, naprovoke bacatcheurs ya Tiango, nayasi na bana bemission. Déjà kutu. Bacatcheurs ya Tiango. Bakima bango nyonso, bakima bango. Banakomprendre baya te, nakolancer défi libanda libanda, mona nde banyama oyo ya liwanza oyo. Mais merci na ye nde akondima na oyo soki Rambo mobali nde na baliyebo mpe. Donc bango sikoyo libanda baza na mwa union moko boye, biso awa bango so nati liwanza sini yeba na nsima ya liwanza banima mobali baliyebo soki busoso nani nani oyo basala na entraînement wana nani. Shege. Bashege na kati, donc baza batomato. Batomato tu na nsima. Donc bango bazalaka union, mais biso awa. Tomato kolobaka na tomato to tomato. Aza kati. Tomato ki ozala na union ya katu bacatcheurs. Atangaki kombo na nga. Moninga na nga problème na catcheur te. Tala bi tomato. Na problème na quartier te. Mais tomato. Onoka ndenge ozalaka na camion wana. Tomato mpe azala na car. Akofuta transport te. Yango nde mokolo kotyela ya Fredi Ngoma azali te. Ta na aloba mokolo na ngai na plainte. Ya Fredi Ngoma. Otunaki animal te mpo na tomato eh. Wa mamu na bango. Ngai na ye eza nga. Kotia yango na bango to calcule o tomato na te ngai eza nga na ye. Tuna animal. Tomato. Animal apasuka mutu biteni biteni. Ayebi champion loboko, ayebi champion 5 chantier, ba Goldberg. Bato oyo ye azwi temps ko affronter. Nani affronter yo te? Mais ce que amoni sikoyo moto abetaki moto abetaka bango. Oh, de ye affronta ba bango sikoyo angi atambusa pikota moto oyo affronta abetaka bango na ntango mpo omoni dongo bana famille na famille bato makasi baza mais ya bango kaka te nde balobaloba bavanda na bango bana bakokeni baluka matumoli bani bani na ntango toza ebele bato oyo na obundabunda obetabeta kuna ezalaki nga te aso nga nabimisi motu na ye. Oyebi ke oyo ozofronte mbalo ya bagrand oyo otanga eza liwanza te. Epa na nga grand te, gaza te, eza bango kuna baza batitre mpena oyo na ovie te. Susi na nga eza animal na biloko ya loba animal, fo kolobaka vérité, fo kolobaka na vérité. Toza na monde, bato bazomona, mokili mobimba ezotala biso. Soki vraiment osambelaka na litoi, yo oyebisanga nini makambo oyo esanga yango nalobi? Mpe en plus ozoloba naza mutu esala te. Te, alobi boye, omoni yo nde oza na ndenge ofandi, aomona ndire mutu na yo esala bien te. Mpo abeta yo, ava beta yo, asengi président Pakasa bapela mbongo okota scanner, bata mutu na yo. Peut-être oyo obeta boye, okoti oyo obela liboma, akoseli ye makambo. Bon, ve na nga Prosper Bakine, mbote na place ozali. Vieux Prosper. Nayebi te, mekaka kokota na dossier oyo. Vieux Prosper. Nga bawana nyonso. Nayebi te, vieux Erikitola, vieux Erikitola, mponi oloba esu te, il faut olobaka vieux Erikitola. Moye te. Anga ye. Bomeka nano kosunga nakoma nanu bien. Baoyo nyonso oyo ata obinanga chaque jour, bundaka na obunda. Chaque jour betela biso animal, chaque jour betaka animal, okomofandeleka liboso ya lupangu na ye, abaluka boye, frappe. Nabunda mpo naza sire na minute oyo naa na temps faiblesse. Naozela président Pakasa, aza na badémarche mingi, aza surchargé mpena makambo azosala. Abengaki nga esinga don lelo ubie lobi, il faut asala noki amona nga, baluka moya osala mwa eloko moko mpo De malgré osala eloko, biloko wana ekokaka te, aza na besoin mwa biloko ebele mpo moto moko baosoutenir. Oremarquer nakondi. Okondi kome namona liboko etikali moke oyo ekomi lokola likolo. Nakondi, eloko ezokondisa yanga beaucoup plus eza ni souci. Mpona wa raisonner, tala date ezoya koto évolution malonga, évolution malonga te. Bato kenda radio etali banini, me nzoka eza mokuu azwaki, abimaki. Ntango abimi, bazongisi, parce que place wana eza pota ti so esali hémorragie interne na kati. Donc ekomi babekata banzoloko, babimisa banini, donc bokanga eloko yango ezokita mpe te, omona evimbi lisusu. Donc omona ekendela siko heure moko nazomona bato oyo baza na complot moko babomba nga loboko, nabunda lisusu te. Ou bien yango mwana nazosala appel na bato nyonso natangi bakombo awa, bomeka nanu kobimisa volonté ka nde bosala na toyokaka bakombo na bino ya Fredi Ngoma. Nayokaka coutumier papa na Kinge Queen. Ka nde bozala nanga bien so naobunda nde soki nazwi problème, naluka yango, naluka yango na se rétablir. Après soki nga na sepelisa bino. Champion Bilibili aleli, aleli. Ah oui, pardon, botaya asepelisa bino. Moto aza na souci asepelisa bino kaka na koloba te. Bomoi émission lelo nayaki mpo nasala émission ya 20 minutes, nayebi te. Champion Bilibili, pesa biso nanu lisolo moko, pesa biso nanu espoir moko mpona lelo oza liboko boye. Soki lelo bato babimi, balobi ke bon, champion Bilibili, totie bambongo, oyoki bien, mais tolingi obunda peut-être na animal yango, okolaka bango vraiment ke mbongo na bango eke epamba te? Non, mbongo eke epamba te, bazala déçus te, po adversaire baminimizaka ye te. Donc nazwa mpena temps ya entraînement. Entraînement nanga mingi nalingaka ezala en coulisse. Voilà. Merci président Shaolin, place ozali. Namoni ringo mpe tooluka mpe ringo na banda koloba, namoni yango tosala ma entraînement. Ya Fredi Ngoma baka batinda so ringi ya bien, façon nga nalingelaka ya bacorde wana. Esenga mpena likolo ya ringi, bacorde tu eza kokanga animal wakimi. Ah, d'ailleurs, soki akima boye, oza na yango, azoka boye, oza na Abima wapi? Animation. Prise na ye wana, ye alobaka prise du lion wana. Griffe de lion. So griffe du lion, amona sikoyo moto akima yango. Non, oyebi ke animal babi olabaki est-ce otelema, abi est-ce kokima, ayebi ke okima na yo. Mais ozaka nde nzela okima. Donc bagriffe du lion elobaka wana, amona sikoyo moto acontre prise yango. Nga bana na lite naza mama na contraire ya baprise, so otuni baliter ya Kinshasa, bayebi ke bidibidi. Donc na Petro Congo basinomanga moto asala contre attaque. L'homme de contre attaque. Ah. Même Goldberg ayebi na Petro Congo na lite banda basinomanga moto asala contre attaque ya lite. So otuni baclub Les Guerriers, otuni club Petit Chinois, Les Tourbillons, otuni État Solide ya Likokolo, otuni Mabede. Donc so otuni bango, bato bafontanga mingi, ata molende na Matete na ba Seki animal atuna nano te, avaloba na yo. Oh, ngai naza bena bien liter. Seki animal otunaki te, tunaka nanu bandeko, tunaka. Nabundi fort balite wana, nabundi fort na lite ti yo mwana okóma na mambo ya kati boye. Nga kati ndo otya wana okara nga lite nano ntango sikoyo na omona ke makomi obetabeta nga na kati ne asi sikoyo kimayele ya lite na ovandisa yango sikoyo na kati. Nazo raisonne nzembo papa biso nde olinga mingi liboso ya kosala likambo. Mwana oyo tunaka nde makambo. Yango wana. E ngai ye. Banga banda obenganga mpena moto asala ba contre attaque, okotombola na yo, okojete, mais ntango si yo so obwaki na déséquilibre, nga na batema. Nga na bakiseli okombo Sangoku. Bamba bamba. Naloba oyo eza na baentraîneur ya lite oyo bakotémoigne, bazali mpo na ngai, bazali. Donc animal nayebi te ntango so baminimize nga, mais bakonzi bopesanga confiance, naza na besoin elo na walela mingi, nalingi oloba mingi te. Animal, message moko mpona complot. Complot oyo osalaki. Pesa message ya complot. Réponse na yango, complot oyo animal osalaki, obeteli liwanza maboko, mais ntango nabetaki defo, obetaki maboko te. Abetelaki yo te, yo kugouverne, yo kutu bourgmestre. Ata olobi ke toza na conflit te, ngai na yo eloko te. Oconseille nga ndenge oloba wana. Bon, supposons ke na gouverneur, bourgmestre. Bourgmestre abeti mutu moko defo aller retour, osepela te. Mais auti na opposition. Mais place que tokoki ekutana naki entraînement mpona préparation ya badiaspora oyo bazoya, mpe entraînement yango tous les quartiers bazali. Ngai nazotravaille, bakonzi bapresse travail po mutu na mutu atravaille individuellement. Baobenga biso, baobenga bibili mata na ring na mati. Ntango na bato nyonso batala, babeta maboko, babi wi oyo mpena danger na nde naye makambo asurcharge na mutu. Volontaire amata liwanza, mati na mwana na nsima na ye, nani bato mato banima. Ah. Oyo na bango wana, clan wana, clan. Naatuna so namona entre bacatcheurs, ese mutu moko aza wana oyo akolobaka te natieli bino boye, bino boyokana te, bosiyana nano rien, po toza libota. Nda makambo elekaki, so topesaka mbote te, topesaka mpe mbote te. Nga nde na ndendaka ye mpe na ndenge na ye, mais volontaire ya mati komata mati ana bandi bango komba o. Sans kosiffler arbitre. Boyaki arbitre mpe azalaki te, ezalaki na komata bande bande bande. Na mwa vilaki ekomi menace ya komba bu abloke nga ceinture avant, je pense atomboli po abamba, parce que kobamba ngo alâche te, abloke kaka. So nakita lokwa na kingo mpo nabuka na kingo. Ntango azobwaka, nasala effort na parade, liboka gauche ebimi mpo natiaka protection na force oyo abloke ande omoni liboka ya gauche eremplaçaki, enyati bashe, ebanyati ringa point, mokwa edéplace nde na nsima nango. Bachampion lipasa baki misika misika na bamaître Zefi mena diringi bambote place ozali na maître Ninja Sikatenda nde bakoya, bapanzili wana kwe libanda, ndenge na clique na bango wana. Badusolisi ye, odusolisa de bateka babe o problème. Président Pakasa yakoya nini? Boza na rancune ndenge yakoya, babendi nga loboko wana nde tokokende hôpital. Bon, nazolinga koloba ete ya makambo mingi te na mwa lokwa nga nde na bafula bango. Souci na nga, bosunga nga nakoma bien mpe mpona bomonake naza sima. Na oloba so nabiki avant na sepelation na bakomba, nabeta mondeli moko amoi mpena ke ayebisi bango ke technique oyo namoni na ye RDC, no namoni yango kote oyo te. Mondele moko amema témoignage wana kuna. Après soki nabalisa minduki kote na biso moko, souci na nga. Soki abiki avant, soki bosaleli ye befort, abiki avant, asengi botia ye komba na mondele, abeta, asepelisa bino ndenge amesaka kosepelisa bino. Tokomi na suka ya émission na biso. Quelque mbote? Ouais, mbote vraiment mingi eza te. Nimoni na ndako na prépare eloko te, nini te. Mama bana na ngai, mwasi ya libala ya talo, mama Christelle Beya, bambote na place. Double nom ya mama Christelle Beya ka bongo to ezala na nom moko na kati? Christelle Beya Yaka. Yaka kasi te, mama Christelle Beya Yaka, fo toyoka na kombo kati mpo atoyeba. Nabala te, funa kumisa mwasi na nga te. Ah, opublia akuti bafoto ebele, namoni bafoto ya mariage na WhatsApp no aire nyonso yango na yango publiaka. Osalaka bongo parce que toza na monde ya média. Même bamusicien balingaka kobwakabwaka basi na bango te, parce que ntango mwasi mosusu aya pembeni, ayeba ndenge te ndeni kobala. Foso mwasi na nga azalaka à l'aise. Yango nde problème. Donc mwa bongo ya Fredi Ngoma le coutumier, bambote place ozali. Nayebi ke nde nalobi ekoti. Merci na appel obengai nga, nazozela mambo olobaki kosimba. Président Lushima Sep Congo mobimba ya yo na maboko, président Lushima, yango mambo olobaki yango oyo. Mais kipe nga nanu, kipe nga nanu, nazala nano bien mpena, nazala nano bien. À part wana, ve président Prosper Bakine, nayebi te, mwana Dallas, nayebi te naloba nini, naloba nini, nazela kaka. Ka ndenge olobi wana ekomi. Merci beaucoup. Leve Malbouche, bambote place ozali. Papa Viki Mashiro, bambote. Somboli bobo. Ngai na palais oyo, otalanga te, naa mpena na palais mikolo nyonso, palais na part. Naozela appel ya président Pakasa mpo nakende. Président Suzuki, président Yang Sis, bambote place bozali. Maître Dingis, maître Dingis, Dingis, bambote place ozali. Champion Lipasa, bambote bino. Malgré tout bozomonana te, mais baappel mpe ezosalanga mwa bien, eza déjà signe ya bolingo. Donc mingi ya koloba eza te. Président Nzete Promo, Nzete Promo Carlos, maasir ozolanda makambo ezoleka mago, oza mosika, mais salaka mpe toyeba kozali. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Nakomi na suka ya émission na ngai. Bolimbisa vraiment, nabosanaki kaye na ngai ya mabanga mpona nayaki mbangu mbangu mpo babai bayesinga bayo te, complot o complot elobami o yango wana, nayaki mbangu nazwa banini. Mais bato oyo bafanda na mutu lokola vieux Prosper Bakine, nabosana ye te. Ndenge moko Chanel Bakine mpe Brinete Lonzokambo. Kasi président Abdon Etina, moto ya bato, nabwaki vraiment Vieri Kitola, président Lofudu, Chanel Bakine ya solo ya yango mpe nabosi te bongo vraiment mingimingi famille Eyamba mobimba mpe famille Onyangunga mobimba, pasteur Brone Bomalika, berger Etienne Bokopolo, mama Lili Bwele mokonzi. Kasi nabwaki bureau technique ya mama kolobaki, nabwaki mon DG Titeliongi, mokonzi na ngai ya ntongo, mon DT Papi Fala. Kasi nalobi Jonas Maza, Waljo Yeyo Zike, Benjamin Mosiboni, ingénieur Didier Mosiboni, Miranda Joseph, Diane Omoi, mwana 12 ans na bangenge ya mikolo, Jenny Shota, Kalebe Omatoko. Kasi nabwaki Berlamini Kamba, motema ya.